Mokolo ya tukumi sato na mwambe. Yesu asekwi. Na tongo tongo mokolo ya yenga, basi bake na lilita, bamemi malasi babongi saki. Bakuti libanga elongwe liboso ya lilita, tango bakoti bamoni nzoto ya mokonzite. Nini bozali koluka moto ya bomo ikati na bakufi azali te asekwi bokanisa nini alobaki na bino na Galilea bakokaba mwana na moto na basumuki akobakama na ekulusu sima ya mikolo misato akosekwa. Libanga elongwati na lilita, tokotaki na kati, kasi tomoni nzoto ya mokonzi te. Hey! Elimwe, ndenge nini? Bato mibale babimeli biso, banzelu na kongenga, lokola moi. Balobi na biso, poni ni koluka moto ya bo moi, kati na bakufi, ezali solo. Bondi mela biso. Bondi mabiso. Tomona ki bango. Boke ne kotala lilita ezali pamba. Mokonza zali te. Petelo, ndimela biso. Yesu abimela ki ba yekoli mibale, bazonga ki na kolenga epai ya ba mosusu. Mokonja seki solo, abimela ki simoni. Toyeba ki yete, kuna na nzela. Tango obuki lipa, toyeko yeba ye. Nakamo ete, akende ki emausi. Kimia izana bino. Pona nini kobanga? Peko umela na tembe kati na bino? Botala, makolope maboko. Ezali yangai. Bo simba pe bokoyeba. Po elima ezali na mosuni pe mokuwa te. Ezali makambo na ebisaki bino uta ebandeli. Ete nyonso komama pona ngai na mibeko na basakoli pe nzembo esengeli kokisama. Ekomama boye. Mesi akonyokwama. Sima mikolo misato akosekwa. Pe na kombo na ye. Bakote ya bikolo nyonso mbongwana pe bolimbisi ya masumu. Kobanda na Yelusalemi. Bino bozali batemwe. Na kotindela bino oyo tatala kaki. Bofanda na Yelusalemi, kino nguye kokitela bino. Masakolito bilaka nantina ya lisekwa na ye ezalaki nini? Soko na zalaka wana na zali kotala Yesu. Eloko nini na lingaki na kanisa to elingaki kosala ngai na yoka ndenge nini? Ndenge nini Yesu alingi ete maloba ya bokonzi na ye epanzana.